Bonjour maman. Ton mari est là? Hein? Ton mari est là? Ton mari est là. Ton mari est là? Ton mari est là. Il m'a dit au téléphone qu'il est là à la maison. Hein? Madame, pourquoi tu caches ton mari, hein? Oh. Dis-lui que nous sommes ici, non? Hein? Eh. Pourquoi tu fais ça? C'est très urgent. Oh, c'est très urgent. Ah, eza centre te. Bokende hôpital eza kuna liboso. Non, il nous a dit qu'il est à la maison. Hein? C'est très urgent, non? Nous avons besoin de lui vraiment. Ah, bonjour. Mais faut que papa bayo kama ah, tim songo boye pourquoi? Hein? Papa kokota. Ko bana ba vie na ba singa to na vie. Na ese ngoke na sala ndako bayo ko bayo kama. Yo obomaka pourquoi? Hein? Ta femme a une mauvaise comportement. Bombi yo te. Siko tim songo libanda pona. Est-ce que ça benga ka kuna te chérie yaka bayo luka yo ah, eza pona. C'est très urgent nalobi hôpital. Elle nous regardait comme une chaîne. Vraiment, je n'ai pas compris le phénomène. En fait, ça moi ça on a balé c'est café. Ah. Bon, juste que le directeur a dit que tu passes demain et puis tu amènes tous les documents. Passe demain à 7h. À 7h. Tous les documents. En cas de retard, nous allons Non, pas, je serai là. Hein? Il faut conseiller ta femme. Désolé, papa. Qu'elle soit sage. Maman, bye. Mama bapaya fo yeba koyamba bango. Ah, nayamba bapaya bien papa. Biso nde soki tosali osololi na biso mabe, lobi lobi okomona libala ekufi. Eh, te ekufa te. Ntango toye biso toza koloba, yo oza kotala biso kaka lokola mbwa aza kotala mbongo. Mon vieux, je vous accompagne. Ok, merci. Ah. Bye bye. Bye bye. Ok. Oke na bango wapi? Bayebi na bango lingala, fo balobaka lingala, bacomplike nga. Nini soki centre, soki nini yango urgent, urgent a nde urgent a hôpital. Mama emo boya olobisaka bafrançais, nayebi na nga te. Yo, à chaque fois makambo na ya awa, yo ide yango echangeaka kaka kaka na elongi, sokisaka yango bien te, nayebi te ezaka noni. Yebisaka bolo mpe nazipena temps ya ofandisaka mpona tuna bango te, ezaka nini? Oyebi ke naza na problème ya français, bango baloba français ebele, nga akokana nga te. Français, donc oyo echangeaka oyo ime asi bakanga nango baye awa ya français. Bango baloba français ebele, nga akokana. Écoute, koyeba na français eza problème te. Soki babeti porte kuna, otuni bango à qui j'ai l'honneur. So bayebi soki eza bango, obi oui, entrez. So okoti bango, otuni bango na ndenge mwa respect: vous prenez quoi? Oui, bakovandisi bango wana, bapesi bakunda bango, si basiki, opesi bango, si bamela nini, eza problème te. Ata ososolisa bango te, mais yamba bango quand même na ndenge mwa respect. Bama bavie nanga baede ngai mambo ebele, mama misala baede ngai, donc nako négligeaka bango te. So baye awa mpona yo, ocomprendre te, eza problème te. Nde kaka na explique wana. So baye awa, otuni bango bakunda bango: vous prenez quoi? So bapesi bakunda bango, opesi bango, esili, obengi ngai, nasoli na bango, oyoki? Merci bébé. Et puis dernièrement awa So babeti porte, à qui j'ai l'honneur? Entrez, vous prenez quoi? Voilà, donc eza mwa facile. Na prenez place. Ouais, eza obligé, faut oyebisa bango prenez place. Bon, ovandaka bango na otelema te, c'est compliqué te, donc na mpena sans complexe esila. Merci bébé. Hein? Est-ce que le taxi de Gombe se met debout ici? Se met debout ici? Non. Ah. Maman, bien petit, hein? Hein? Bino bagarçon kisasa boza boye ndeni? Ntina leka kaka na alliance na ngai, yo mona nga te. Oyo bana bien beti. Bino omona basi te na nzela. Hein? Basi ebele baleki ya banda ntango ti heure omoni mwasi odrague te kaka nga. Omona alliance te. Bien beti no moko. Oyoki? Eza mbala suka na mwasi ya moto hein. Bino ba garçon chaso boza respect te, bobanga basi ya bato te. Pe lilongi na mayeza mbasi oyo nakotilika TV na yo. Boye ko, ntongo bovandi bo basi ebele ebele baleki amoni bango te kaka ngai mwasi oyo nabala na ngai ye beti bien beti ezala mbala suka nayebisi yo bino ba garçon kinshasa bobanga basi ya bato te. Il faut respecter ngai eh. Naza mwasi ya bato, faut respecter ngai. Bino moka bino otya liboso lupango na bino omimona nde toza danse no tosomba bilamba na nga obanda obenganga bieveti yo olinganga yo oleki mobali na nga yo oleki mobali na nga na eloo nini omona liese te yo omona liese te nako opesa nga kanda nde oza wana yo omona liese te oyo nanga bieveti oliboma buzoba boye na bagarso bakomi yo wana nateka mindele ali komona yo moko oteleka te so omoni moko aleki bieveti wana kolinga ye azomona te naa na lia babala ngai babala ngai na mbembe ya te nayebisi yo eza mbala suka. Ata bino moko liboma, ata bino moko. Donc, si le chef nous a fait. Oh! Bonjour. Ça va toi? Ça va? Entrez. À qui j'ai l'honneur? Oh. Vous prenez quoi? Oh. Bon appétit, merci. D'où vient-il? Si, nalambete. Nalambete makaya. Eh. Tu ne comprends rien. Ah, te. Eh, merci. Mais vous parlez de quoi? Ah, non, pourquoi on essaie mon boss la signer wana mais Pourquoi je te. Merci. Problème? Problème? Non. Eh. Ta tête là, ça fonctionne. Ma tête là, ça fonctionne. Oui. Oui, oui, ma tête là, ça fonctionne. Est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Ok. De toute façon, de toute façon, voilà. Nous partions à la proche. À la... Oui, entrez. Makambo. Ok, d'accord. On vous prend congé. Bye. Te, natanga su te. Natanga congé kala, nasika classe kala. Te, nasika classe de vie na 6e des humanités. Prenez plein quoi? Non, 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 on prend juste le transport et puis on part. De quelle couleur? Je m'appelle, je m'appelle. Eh. Prenez place. Ça va? Bye bye. Bye bye. Peut-être il y a quelque chose qui ne va pas dans votre Ah. tête. Peut-être, hein? Ah, merci. Ok. Nzambe apambola bino. Ok. D'accord. Mais est-ce que ça Oza va? kotuna owutaki wapi, oza kokende wapi? Ah, botuna yanga bongo. Ete nawuti kasi kotala mama leki ya banani te, mobali na nga. Nazokende sikoyo na ndako. Eboloba bongo banda kala, na poni bonyokoli nga bongo. Hein? Eza konyokola te mama, eza konyokola te parce que to Bongo boloba na lingala kaka na français, boyebi ke compliqué nga te. Tabandi français kaka yo moko. Biso banda français te. Ah. Ok, merci. Koko Goodbye. Putting me every day. You know without you, baby, I can't live my life. Cause I follow love. Babuya yo kutu badaya. Your love got me crazy for your zayanga. Cause I follow love. Babuya yo kutu badaya. Your love got me crazy for your zayanga. Tell me I love you. Tell me I love you. Don't let go to our love. Tell me, tell me I love you. Nabanzi bino nyonso lusepeli mpa bumuni ya bino bulingaka mobali ya lule lulendo. Nayeli bino mpenza inde inde ntina Donza TV. Donza TV iye na makambo ya sika oyo bino bolingaka. Eza likambo ya mpasi te, kamata kaka mosapi na yo, pusa kaka moke moke moke, dobika kaka na sabone wana. Soki kaka odobiki, ebimiseli yo ngonga moko wana, dobiki susu mosapi ya mibali na nga mbala moko oza na Donza TV. S'abonnez-vous. S'abonnez-vous. Et abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Ba mibali ya lulendo. Ah, Donza TV nde makambo ya solo ezali. Donza TV. Mobali ya lulendo komona ye. Biloko ya kitoko ezali awa. Na bato bino nyonso lusepeli eh. Donza TV nde ya biso moko nde makambo. Mwah.